Bino ebembe na bino eza ebembe te. Oyo baartiste comédien ya mboka baosala carnaval na bango mpona kolore bawei bango te. Okota cimetière te na terror. Sukasa bafuma kutuko mono mfumu ziana mwana nanga tekula nchundi bankulu bavova mutoto tutuka mutoto tufutuka mutoto mbangi muzulu mbangi mawoso makuvanga Nzambi ze zeyemo. Bakoko bakufa miso kasi bakufa matoi te. Touta na mabele, tokozonga wapi? Na mabele. Baprésident, tokozonga wapi? Na mabele. Moko te na mokili akotikala parfait. Lelo ezali le 1er août. Na mokili tozalaka bafeti misato. Feti ya liboso ezali ya kobotama, feti ya mibale ezali ya libala, feti ya misato ezali ya bokaboni mpe ya pasi ya kufa. Yango lelo ezali mokolo ya bawei, ezali journée nationale oyo tozokanisa bandeko na biso bakufa. Biso etake baartiste comédien ya mboka, etake baprédicateur, etake bapanzi sango, etake bato oyo bateyaka bato batika mabe, bakoma malamu, basala malamu, tokoki kolekisa journée oyo boye te. Yango wana biso SAC, Sélection des artistes et comédiens de Nchangu, tosangani na baprésident, tolobi il faut tokanisa bandeko na biso bakufa. Yango lelo toye na cimetière ya Kimbanseke na signe moko symbolique, pamba te bacimetière ezali ebele oyo bacomédien bakundama bipai na bipai. Lokola tozali banatif ya Changu, tozali banatif ya Kimbanseke, yango tokamati makolo na biso na mabele na biso ya Kimbanseke, na ntina ya kuluna te, na ntina ya moyibi te, na ntina ya koboma te, na ntina ete tolakisa baninga na biso bakenda, tobosana bango te. Bankufa to bawei bakufa misu kasi bakufa matoi soki moke te, tokoki kotika bango bongo te. Yango lokola eza mokolo na bango, tondimi totambola mokolo, poussière ekota biso na miso, ekota biso na zolo, na ntina ete toya kosavoure journée mpona bandeko na biso bakenda. Tata mokeli mpe bacentre nyonso, bakulu nyonso, bisimbiza toto, bisimbiza manza na baoyo bakufa na mai, bisimbiza mfinda na zamba oyo bakufa na zamba, molimo na bango epema na kimia. Yango ngai Mfumuziana na baninga na ngai totie makolo na ntina ete ya kotombela journée ya bawei. Toye mpona koboma te. Leta afongoli miso, azotala biso, la police eza mpona kosécuriser biso. Toye mpona koboma te. Ezali mokolo yango eyebani na buku na biso ya Congo, ezali mokolo oyo basavukaka bawei. Yango toye. Nazali ngai moko te, nazali na baninga na ngai, bacollègue président. Molandi na ngai yeyo liloba omboka wa ye. Lelo eza mokolo oyo tofetaka mpona ba eza mokolo oyo tofetaka mpona bandeko na biso batika biso misère mwa makasi. En tout cas, okomona lelo bato nyonso oyo leta apesa jour oyo eza journée moko ya esengo mpona tokanisa bandeko batika biso. Yango moni mpe biso na kati ya SAT tosangani lisanga, tolobi ete tokanisa bawei. Yango tozokanisa bawei, toza na bango, baartiste nyonso oyo batika biso, baartiste comédien tout oyo batika biso, bandeko nyonso oyo bazalaki penepene na biso lokola baninga, lokola bakamba, lokola bandeko batika biso na se ya ntango oyo. Yango lelo tolobi ete tokanisa bango. Yango toye na bandeko na biso nyonso baartiste, toza na bango, bandeko baza baartiste te me baaccompagner biso mpo ete toya kokanisa bawei. Awa toza na cimetière ya Kimbanseke, toza na cimetière ya Kimbanseke, esika wapi bakundaka bawei. Yango mpe toye mpe totala bango, tomona bango na lolenge kaka tozokanisa bango. Toza na bango mpe tozalaka na bango, totika bango te, tokozalaka kaka na bango, tokobanda kokanisaka bango kaka. Merci beaucoup, nasuki na bango. Bandeko, tozwami na esika oyo lelo ezali le 1er août 2025, ezali date oyo tokanisaka mingi bandeko na biso bakufa, bapapa, bayaya mpe bacollègue na biso baartiste. Eza mokolo oyo eza sacré vraiment mpona bango, kopesa bango bamatondi mingi. Soki nake na makomi ya Nzambe, elobi touta na mabele, tokozonga na mabele. Yango lelo, mokolo ya lelo, tosangani biso tu elongo na Fumuziana na Sart na kokanisa bandeko na biso oyo bakufa, bafumu Lazalo, baprésident Mundweri. Bazali vraiment ebele ya kotanga bakombo na bango, eza vraiment te. Mitema na bango efanda na kimia, Nzambe ayamba bango ndenge ayamba bango, apesa bango esika ya malamu ya kofanda. Biso mpe baye oyo totikali, totambola malamu na mokili, totosa makomi ya Nzambe. Nzambe akobatela mpe akobomba biso. Merci beaucoup, nasepeli. Loba makasi mpo ekota na kati. Tokei. Te, nakokata wana mosu. Tokei. Ezalaka mwa journée moko boye esalaka biso vraimen kitoko te, mpo baoyo bazalaka cher mpo na biso batika biso. Ezalaka journée lelo soki tokomi yango, en tout cas motema vraimen ezalaka bien te, mpo soko bandimi kotala oyo tozala na bango ti lelo. Yango nomoni journée ya lelo, Muzia na Kikololo na Sarti mobimba, journée ya lelo elekaka pamba te, elekaka pamba te. Journée ya lelo esengaka mwa geste esalama mpona tokanisa bawei oyo batika biso. Yango nomoni baoyo nyonso batika biso, molimo na bango mpe makaka na kimia. Nzambe vraiment abatela mpe biso baoyo totikali, tozala vraiment bien. Merci. Ok, merci. Merci beaucoup. Na bandeko nyonso toza na esika oyo, journée ya lelo ezali journée ya bawei, le 1er août. Message oyo naye nango, biso lokola SART, président na ngai Kikololo, journée ya lelo alekisaka yango pamba te. Bike lokola biso bato oyo bakufaka bazalaka mpe na pema lokola biso, bazalaka mpe na pema lokola biso. Yango namoni biso mpe na journée ya lelo totikaka nyonso tu, ata kutu eza ke totambolaka, tosalaka oyo esengeli, mpo eza journée moko ya mawa, eza journée moko en tout cas vraiment esalaka biso mpasi, baoyo bazala cher mpo na biso batika biso. Yango wana message naye kopesa kaka lokola biso lokola bamembre ya SALS, journée na biso, journée ya lelo elekaka pamba. Voilà, merci beaucoup. Donc, rien à dire. Rien à dire. Donc, pour moi, peut-être, on a évité na koloba susu nini, parce que journée lelo ezaka nga te moto na funda yango, to mpe biso te moto funda yango, to mpe Fumuzia na Kinkololo te moto afunda yango. Ti tozoloba boye avec beaucoup de douleur, parce que nayebi te na mokili oyo, nayebi te oyo akufela motu te nani atomola mosaki, oyo ayebi ke ye akufela nde banda aza na mokili atomola mosaki. Mais eza journée moko vraiment ezalaka mpenza na pasi makasi, epesaka pasi, rien à dire. Donc eza loi ya nature, Nzambe nde asala makambo na ye, moto akontredire aza te, ya mama Nzambe. Donc tokolekaka, tokokufaka. Donc par là nde Fumuziana na biso Sart tosangani, tokolekisa journée bongo te, yango totamboli makolo makolo ti na cimetière Kimaseke. Donc kimia kaka na milimo nyonso, bandeko nyonso batika biso, milimo na bango vraiment epe bato na kimia. Vraiment aza na mingi ya koloba te. Merci. Action. Toyekolela na bato bazoleka, tosepeli makasi na bandeko nyonso ya SART oyo baluka basangana na biso, oyo ezali libota ya SART, ezali mpena libota. Baprésident ebele nde baluki basangana na journée ya lelo oyo ezali journée moko oyo tolukaka tokanisa oyo eza bawei na biso, tokanisa bandeko na biso bakufa. E alors toza na biso elongo awa, toza na bango mpe elongo awa, tozolela na baoyo bazolela, tozoluka tosala oyo esengeli. Merci. Tupe. Matondo mingi na Muziana, président Jana na baprésident mosusu nde tosamani bango bato bapesi biso, bango bato organise profiti toyeba bakoko bakulu bakende, bato bakufa bakende na Simukongo, kopamba te biso bato tozalaka na kati ya mokili oyo, Nzambe nde moto asala liwa, nsima liwa tokendeke na Simukongo, nsima Simukongo tokendeke na. Bemba Kalunga, kuna nde koki kosambisa tokotaka bakongo. Soki esili olobi okende na mbata na mbata velela mbata velela kuna bango bandongo bazali bandongo wana bango bato balongaka mokili oyo bango bato bamonaka mpasi na nzela ya moke ya nzambe nsima na yango nde soke kuna na mbata velela na mpasi oyo oyo ezali awa boke na mbata velela na yango wana lelo tokokanisa nano bazala oyo baza na simiko ndenge toza bazomona biso bazomona biso baliberaka bango batikaka bango na kato bazalaka na makalunga na mbandaveli yango sikoyo bango na sikoyo na miniti boye baza na simikongo bazotambola elongo na biso me biso tokomona bango me bango moto na moto na bakulu na ye moto na moto na bakulu na ye bato na bakufa. Yango wana mpe tosengeli biso bakomedien toyebisa nano baoyo bakufa na biso babalene ebele ebele tokosita tosala kisesa tokanisi bango kaka na moko na biso tosala nini me toyebi te mokufi akufa azaka Nzambe ayokela bango mawa na mbamba kalunga po bakendeki na bozali papa na ngai papa bango moto ozali yo nde moto osali bazala mpenza bapenza ya koto ozali oza na silikongo ozomona kinzenzengo nalela yo fort mais lelo soki nakanisi yo nakokanisa yo. Oza na mikro liboso na oloba. Eyokana wana mikro, eyokana te. Action. Sasa oye! Oye! Bakomedie oye! Oye! Bakomedie oye! Oye! Bakomedie wo! Wo! Bakomedie wo! Wo! Bapolitisango wo! Wo! Merci. Lelo eza mokolo ya bawei. Me bokokamwa ndenge tomoni bashe ya honorable Gaborien Mboma Kume. Meza. Alors, batata na ngai, bamama na ngai, bandeko na biso bilenge oyo bozolanda biso na batelevizio, soki bomoni bashe ya honorable Gaborien Mboma Kumeza oyo azali depute national na biso ya Congo mobimba, oyo azali natif ya Tshangu mpe mwana ya Kimba ya Kimbanseke. Honorable Gaborie Mboma Kumeza azali mwana Tshangu, ye mpe abotamaka, ye mpe azokola, ye mpe un jour akokufa. Lokola ayebi ke ye mpe azali moto na kati ya mokili, yango omoni biso sasi oyo bomoni ezali sélection des artistes comédien de Tshangu. Honorable Gaborie Mboma ndenge boyebi nde mesana kosunga mpe kosala, azali partenaire numéro 1 ya sa ya salt, azali partenaire numéro 1 ya salt mpo na kolakisa ye mpe kolela bawei yango tomemi mpe elongi na ye aya mpe kolela na biso elo elongo. Ntina yango wana kopesani ya nde kaka likolo na soki bomoni to mpe banderole ya oyo ya honorable ya Mboma eza kaka moko. Honorable Gabo ya Mboma aza député national ya Tshangu, ndenge aza boye aza partenaire numéro 1 ya SAC. Honorable Gabo ya Mboma lokola mesana na ye kosunga, akunda mpe ebele, akunda baartiste comédien, akunda bandeko na biso bazalaki baproche na biso. Honorable Gabo ya Mboma akunda, akontribua ebele mpo na baartiste comédien na baliwa na bango, akontribuaka yango. Sikoyo biso mpo tolobaki ata na mosika, mais quand même toya na foto na ye, totambola na ye. Alobaki ayoka sango. Totambola na ye. Bacomédien ndenge bayaki na cimetière, babosanaki mpe ngai honorable Gaborie Mboma Kumeza te, bosanaki ete ayebi te ke tozali awa nakomona ngo na bilili. Honore ye mpo ezali partenaire numéro 1 ya sa. Aza na biso na nzoto te, mais na esprit to na molimo aza na biso. Yango toye na foto, totamboli na mobanda, tobandaki awa, ye mpe azokanisa kaka bandeko na biso bakenda, baartiste comédien tout oyo bakenda, ye azokanisa bango, aza na bango. Merci oye. Merci napesi mpe mbote na président Ndungi Mambimbi Masumu de Prede, président Masumu de Prede numéro 1 na biso ya bacomédien nyonso ya Congo. Président Masumu de Brende, Nzambe abatela yo na mayele oyo bozopesa biso bana na bino. Yango tozozwa likanisi ya malamu mpo na kokanisa bawei, mpo na mpe kosala ya malamu mpo ete mokili emona. Biso tosali kuluna te, biso tobomaka te, biso toyibaka te, biso bakomedien mosika na biso, mosala na biso ezali mpo na koteya bato batika mabe, basala malamu. Mosala na biso yango ya koteya. Comédien wo! Comédien viva! Comédien viva! Vive le théâtre! Vive le théâtre! Abeti maboko mpona président Masumu de Bwende. Betela président Masumu de Bwende maboko. Mama, mot de la fin. Mot de la fin. Mot de la fin yango. Mot de la fin yango esili, obe yango. Yaya, yaya, yaya. Masa, yaka na kamera, tala continuité wana oluka yango. Tala suite yango wana oluka, tala kamera. Fumu, fumu. Ah, yaya, yaya, masamba likambo. Jamais. Nasilisi interview na fubuje na yo osaka petit na biso liloba suka suka continuité mpona bawei nini ko Yaya tia kamera. Osilisi deya. Ala tokende mpe topanza. Combien basoferte place nini po tokitela fafa place omona biso ozwi biso po tokitela fafa tokomi kokita na biso tokomi kokita soko omonisi na nzela ozwi biso bakiti na moto tokita malema toya na cimetière toki tokita na biso po tomoni oumeli okomi place nini po toloba na ofavorize yo ke telemaka place oyo toya wana exemple okomi place nini po tosunga yo biso seke tozela yo na presse bima na presse bima na presse na konebe tokuta konebe eh, na presse tolingi osala cimetière tokita konebe na presse masa rituel eza okaka te asa non eser banda kosoyanga asa baeserge likolo te. Muziana. Tata aloba kasi. Koloba te oyo esalami oyebi te. Baba na kai sebe kala mambele. Omona te. Leader, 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 leader. Oza déjà na rec. Biso tozalaka na bango, kasi biso nde moto ozangisaka boye boyebi oyo bakosaki biso soki bakufaki libela me nyonso soki bango te boye tovivre yango eza te. Kobanda lelo biso moko tose prendre en charge, tocomprendre ke bakoko biso baza bomo soki bango baza te, moye mpe tolonga eza te. Boyokaka o mbonga nkodia oyo batikela ye maloba malamu oyo babi akoma boye, bato ebele balia bato te na famille mazotonga ba etage na nzela ya bakoko na bango. Baeglize bozomona bato mosusu bazosala kaka koko na ye, mais pa na bino alobi ye Yesu. Yesu mpe aza kaka koko na bino, Kimbangu mpe aza kaka koko na bino, mais keba samba nkulu akusami nkulu kweno abu.